Salut, c'est votre émission Tokundola. Émission Tokundola où il est mingi na Ramsey News TV. Présenté par Ndita Loketo Léon. Vraiment, na beau cadre ya boune ba yambiso na mukola lelo na salon Dadi Coiffure ezwami na matete. Bande konanga mukola lelo to yambeli bino Kizubanata. Roi ya kanda ya koseka. Maman zwa déjà maicha pembeni po azongi na kanda. Eza première émission ninga wuti na maladi oyo azali ko livrer na mukolo ya lelo yango lelo boko seka boko limba parce que ezokota na histoire que non mukolo ona bela kane na komaka bien na salaka émission liboso na chaîne kaka moko Ramsey News TV. Encore une fois bonjour na bande kono surtout bozolanda biso ba fan o ba sepelaka mingi kolanda émission o lokola kumbwati Sébastien au C8 Alex Yukoama et Nicolette Baboté depuis Irlande. Vous allez à brancher to yambela bino mutu na bino alelo. Roya Kanda, bonjour. Ouais, bonjour les grands journalistes Loketo. Bonne santé. Nangola Nzambe lo sambo bangone ezali ke bakanisaki to kokufa po ba monaki belé kutu basaba ba opération moko bakufa mais biso bena trop opération ozo résister ta ke machwangele Roya Kanda l'homme après Nzambe. Nzamba pesa ka bomengo richesse c'est on a via mutu Kizubanata pesa ka sourire donc l'homme après Nzambe donc naza vraiment donc notaki na opération na ba repos donc naza en plein repos mais toko zala ka te ke to vanda ka yango singi actualité de ba fan club nga pe ba ma musika ba na pusate to muna na cadre idéologie bonga na zongo. Merci beaucoup na ba téléspectateurs au bozola na biso to yambeli bino Kizubanata Roya Kanda il est là. Azan ensemble na biso awuti na malade boyoki ndenge alobi lokola papa José Wanduka balobi escalier papa na ngai José Wanduka escalier na France Kizubanata o lobaki yeyo sans oublier encore papa Lola Tigose ebundele makasi sous na France José V mutuye Kizubanata bato na bon cadre bato boy faut ba mériter quoi félicitations na bango Dadi Coiffure bango bato bayambi biso pena grâce ya Kizuba Roi ya Kanda Kizuba mobi que non temps oyo bela ki ba diverser ba bimé belé ngana na ba diverser est-ce que vous ba ka moi diverser l'action parce que lelo même na Congo na biso bozo ba ko mélanger vraiment biso te bozana bato ba sa ba théâtre on a maboké ba cinéaste bazali ba scénariste biso to bato mingi to bimina one man show masolo ya kosekisa donc naza humoriste nta one man show donc na leki Congo conclina ndambu ya mboka bapa ya misusu na comédie ponga na beta disque ya comédie depuis na beta ba élève beaucoup nzampela ba baré banini kanga mais aussi là et si la bonbona na sala bosoko lobi wana si la bonana na sala po ici sango ba misuda ba beti mususu ba beti nini koloba to ba vidéo ya YouTube te tant to ba comédie e circula ka beta ba comédie ki audio e beta monde entier e somisa bata ba piraterie ba mapangu ba mituka ba ya ko pesa nga ba mbongo ti lelo beli ba mbongo zo ya parti par là pona Kizuba pona ngindisa bato nga sala every bongsa bato donc mutasala ngoti na lobeli publicité na lobela musala na lina lo banano boy pesa biso nanu alignement na vraiment ezala kanini oza musicien tous artistes comédiens tous artistes pesa biso nanu moi différence bato ba différence exacte nga onza mapesinga likabu nangeza ka don nangeza art na kata art na biso wana art ezala ko la appartement munene so ba artiste na bino basala art ba eba te art laxini amoni art to sala ka ko compagnie ningo mona banque bato ya BCDC bali wa banque bali Equity banque bali pour crédit wa Esther donc ça dépend ba banque ndenge pe biso to na appartement ya art donc na kata appartement ya art to na ba domaine belé to na décor to na musique to na comédie to na mannequinat to na donc to na ba genre nyonso donc to na ba genre nyonso to na ba chambre différente donc on a droit pratiquer nyonso ça na kata art au moins étrange na c'est du camus na dehors à wande mutamoni étrange mais où est ça na kata art étrange na cause à l'artiste peintre na comme décorer c'est normal parce que je suis un artiste na comme na zala mannequin na musicien comédien c'est ça des arts donc na kata appartement na biso donc abimi en dehors appartement to tang ba classique to tang ba classe to si na domaine mususu pe na cause appelle le pe na Kizubanata na CP na bureau mais c'est tout servi mboka ça te wa to ba bololeti les hommes métiers on za ba cheka tinanga donc ngeza art donc na kata appartement na droit pratiquer nyonso donc le tranche ça te so moni mutamona ngo tranche lo ba ka pona Congo na biso tellement ba maturité pesaka le roi moi sur ndenge
Vraiment Kizuba na mutuna ona tuna yo président Jomas na France leader ya Aisha de Boustar lokola Aaron Steen Mulangi mutu batuni mutuna oyo balubi boye Kizuba betela baona na moi quelques secondes de minutes histoire na yo ubanda art ndenge nini na ndenge ozo développer na nini ozo bongisa pona lobi ubanda art bon art eza nango likamo boye toki kolobela ngo kutu lelo te po tolobela ngo déjà trop mais to koloba kaka po bawo bakoyoka bayoka pe biso to bani ba art le roi Alger le roi lo mo boye donc oko sala ngo te po biso to ne grandi bana matete oyo bana matete donc tokoli na banunu tokoli na viaza pour salon oyo tozali oyo dadi coiffure eza na viaza avenue na biso mokoise quoi avenue mokwa bongo donc mpe na biso mpenza donc na cadre ya idéologie biso okoli na matete etangi basportif mpona asali judo awa pas maître Wilson boxe pas maître Nkosi fils na osala liti na centre konze pas si boliti kuna place pendant travail na ba 26 tosala etia joboro tokoli mpena baguerrier etangi bana matete nzambe obenga biso na baoyo ezali badomaine na biso lelo mpe Kizuba nata lelo ako mpe défendeur po nyonso tosalaka marke toyebaka te mais nyonso tosalaka ya lokumu ya Congo parce que bientôt nde naotika bacomédia lingala nakoma osala miso comédia français anglais badéveloppement balangue eza mpona intérêt ya mboka eza mpona intérêt na nga mo privé te lobilobi nakoki concours mo ya comédie libana mboka na gagné pepe si Congo pe honneur parce que je suis un Congolais donc tosala art mpona défendre mboka na bandi mosala na ngai ntango na bandi art bon art ntango bandi yango ndeko na ngai fosala motema ya loketo par rapport à l'humiliation, à l'ignorance, à découragement, puis au tchango na esprit. Européen d'abord makio par contre makalo là tu collabas si bani mo maintenant batu bana ignorer le batu banata na batu bana mo na solo pam pour na louer biso ta la manifestation zali banango batin surtout mutu na sabeta nga mabeta la ka biso bana matete boy donc mutu mo boy donc to ebi nzamba sali to za ba païen te to ba antichrist te mais to ba tu mo boy na ba jara batu kwa biso boy net na nde na mongo boy na ma jara batu mo boy oko sanga pe mabe na zongo sanga na mabe donc so obligé te ko sa mabe na zongo sanga malamu pourquoi beta fait okutana na ba bar na ba boîte na ba kuzu na ba diemu mais kutana ngapi na église otambala ngote on comprend mais na bi nzamali pour église malonga motema moto on comprend to bandi ba ara par rapport à ba découragement ba to ki parate ba nini to seksana ba matanga ba to mususu auto ye bakate po to saka ba kizuba na habité na kende ba groupe liboso na travail na vie na ngeza groupe la mama groupe liboso na kenda test na vie zaka groupe Jomo cheval automatique na kisensu wana kenda test na tala sana en position après groupe na munene ya makasi on a eu jouer liboso za et pas vient na ngabio Fredi Mbalio Sombo obalanga na maneje le sako bokula ka place to zali donc dans la maman tu voulais na ba briefer à merveille garçon fraîcheur mama chwapanga ba giti donc to zaki na ba collègue belo tu voulais na bango kuna batatukake nde tangu na eko chapinda mwasi zeni amoni kete na komi papa tangu prince c'est ma prince Melor komi na bi bon ça va fona zo ba disposition na ngai moko na s'imposer ce ko etake mutu na eko sala staff de rire na binka ba ya na komi ko former bato osikisa kaka bato osikisa na sali monde pa le pe comme plateforme amnene royaume kanda wizana mikanda nango na kata royaume kanda okuta orchestre ezali wana sombele suka bisanga na kata royaume okuta monde pa appartement théâtre okuta pour la staff de Kizuba donc ça va plus que belé il faut qu'on doit développer parce que vie en wana to prépare ka lobi lelo pour ceux qui na raté en on zongo souté des 0 à 45 ans en dépendant de temps bisengo na boyi na zo na ki mukolo pe troubenga na tika lisolo buzo ba tata ona mana ba ki woni za ko zo keta. Merci beaucoup eloko peneza particulier pa ya Paul Kanyama pena depuis Gabon Kizuba na taye tokoye bandeni ni keno azapena Kizuba na ta uyo akanga Kishasa akangi Afrique et puis azo luka kanga pe man Kizuba na ta toye bondenge ni baloba mutu na mutu ba na misala na ye to lelisa problème te non ça moi le mot bon akado forcer te pour mikolo na ko resap na mona kadro repo on za première émission semaine donc na cadre idéologie bon c'est par rapport à limite yo bino mo boyebi donc ndoto bende pesina no tema ngana pesi nzambe merci parce que moni marque hôpital ba sali biso opération wana eza ba hôpital ba espère
tulanga na tongo boyeka ndi basala biso opération jeune garçon mo sala na chambre froide akangami bayini na hôpital pa docteur ba bien muta chambre froide bon ba réanimer wana bazong chez sama kile simbite baye uzong saye mai simbika ati tellement ba docteur wana basaba expert ba bien sala wapi na chambre froide tant bazong chez carton Thomson de yo mona mutalamuki à partir de wana ndi ba koma uzong chez puisse moko na tongo moko na poko mais ya roti donc vous allez vraiment na cadre moko ya bongo ko tundige za bana zai mutu moko na bimate to toujours kama moko na famille kala sikoyo ba tu benga ngaki noko na ngari ngami boma ndeto utaki wana pour oncle ko teki na singana ndako pendant 3 heures de temps lobi ami boma babuka porte jo simba te oncle bloqué ba mère ba loué katafaki ba loué mutu ka ba bana mbali bobuka porte boke no tika corona morte oncle ko tina ndako pendant 3 heures de temps to boka porte boito yo kutanuka midie mikina loketo to tuni noko mutakufa loketo yo ka noko na mekina kingo na yogi pema moko bon to tige na bena ngonga no soko kufa minui. Merci beaucoup Kiswanata balobi na loba d'abo bonza pandi po aleka kala yango aleki sur première émission banda wuti na malade première émission batunyo surtout bozana ba parler boseki déjà mon vieux Alain Zélé leader international Alain Zélé leader international et c'est nos soto zali les grands sapeurs balobi les grands sapeurs na kata Canada Yaba Griff du Canada émission oyo puna yo zala roi ya Kanda pour na information sur ba misusu da babimi déjà mais na ebité na école na bino na province na bino ozalaka yo moko to bozami bali parce que za moko pas zolo bageno ya zapi roi ya kuna na ebité muninga na mongo ngasko na kina makambo na transparence moko kuna tengali ngakaloba kombo kinganja lobi boye Lianza, oui, Lianza. Hein? Lianza, bon, Lianza c'est un collègue de service, non? À ça la comédie, non? Bon, aux alamans, la cine. Moi, je dis que non, pour le moment, Kangi. Pour le moment, Kangi, bon, on a pour le moment Fongoli. Tu n'as pas Fongoli à Zata? Balbi, au Fongoli pour tirer l'enzela. Na tirer l'enzela par rapport à quoi? Nga butu na mbeto hôpital yo ngolo bake comédie nini oyo tuko circuler na ba statiti siko na YouTube oyo ngolo bake longoli parade ba luba na temps ya lobi na par na yi tala est-ce que arbo to sala est-ce que vous comprenez yango même na ba réseau ya ba téléphone réseau moko yo ngolo bateke réseau ki ngandele ki réseau na ngai quelque chose abi que réseau nezo fouté na ba connexion réseau neza na ba kilo ya boye mutu to luka kaka avantage na yi wana faut ko bossa na bati bien ça cause à mongo bien sûr mais ko bossa na te ko za mongo l'accident le ko sai 6 awa so l'été ngana no bokula ngana fumu à partir ya mboka mama nga kuna na basako suna ya mboyo ngane nkombula ngane na tikana makambo itali famille na biso ba mususu ngana bokula na sentiment ngana de chef coutumier traditionnel wa vai na Kinshasa mais na zana miso ngo na moni mboka na ngana moni pe Kinshasa donc ko kaza te ngana bokula kandi ba benga nga bokula ka oro te ngana sentiment te ko pona mongo te na sapi na nde bokula kana pina mongo o atikala pina makambo ba ko na ba tikela yi o mikolo ndeza bwe na zota no mingi makambo ya sika azoli ngana beta mingi loka sika po tikala na mutu ponge kima kama rien na combien on a kaïté au tala kaboyi donc ils ont ça mémoire sima donc ba fan nga baza na esprit innovation ngai mutu taza la fan club nga même ami nga Facebook baibi bientôt là tous la coup to play déjà Barcelone de mbana kana Real de Bakongo ba joueur makasi bazana surtout 11 ambanda ka angala di bolu kilikili grand joueur so que sur na 9 ya Bakongo banga mata ko minzobo ba grand joueur bazana banga bientôt là ba play wana déjà mais il y a des passes accident na tout le monde na 7e il mettait à chauffeur ba 207 na yebite so sentiment de gouvernement so sikake de confinement 207 jouer à vitesse ba tout plein biso to ina keto ula na musima ba tala ya accident zali 207 komi kaka kota 7e mo yebike 207 longwe na prince chauffeur a parquer mpanzi ba kriya ba kitwe bika continuer na bata changu to gandi tala niveau accident tu vas chauffeur ba jibo ça 207 na le bateau mon fait sa commentaire na na le bateau pour bolo baloba 207 kasi bon accident mais ba client ne va quitter na merci beaucoup tous les spectateurs qui sont branchés maintenant dans notre chaîne. C'est votre chaîne, vraiment suivez l'émission en direct
na kati pena YouTube tozawana toyambeli bino pena kizobana ta mutu ya semaine talaka uti na maladi menzoto pena yango emeki wozonga gloire à Dieu bande kono surtout bozolanda biso boko hésiter te bobenga soki pe osenga pe moi eloko ekoma po talaka artiste na bino auti na maladi esenga fale nzoto ezala makasi po azongela ba activité nyonso to tozokende vraiment presque man tokomokoma na suka déjà émission na biso ya ndeko na biso po na utozwa na ndako nzoto a bien te il fallait azonga akenkozwa repos neti ba docteur ne balobaki parce que la CPN na d'abord pourquoi andimina nous koyamba biso ce que zalaki ba misusu mbele asali émission ote pour aza malade mais apesi biso litoi ayoki biso vraiment longonia d'abord artiste tout le monde qui est vraiment na suka émission et loko nini oyo kala mingi te tozo bina pina na yo elongo tozo yoka pina na yo elongo ozo bombela biso côté ya musique folklorique ya bonyoma na biso ba mongo na banza ba image déjà kota ki na chaîne na ngape ya YouTube wana M7 Kizuba TV ba image za wana donc ba bloka sike koti nazo préparer déjà disque parce que to bandé déjà studio avant maladie ya ko isa biso parce que ba opération les ala miso ya ba attaque na bandenge to tamboleli vraiment to yebi ki ba makawa mususu ezali ba attaque mususu pe utie pa la bato kwa place pe to tamboleli batangeli biso ba komba bato mais bango moko moni ennemi dai ba ennemi na ye ponga pe na mtu natika likamute boyebi ngape bia ba attaque mususu sala woni koti na gidi bakaka bozunga na magi biba moko na nzela mwasi moko boye kaka mais l'erreur est humaine. Je crois pas que Mbalasi m'a besoin. Ngapo mais retour on a sabino. On zabino pété. Mais kalate disque zo bima wa sombele soka bisanga zo boka bo. Comme orchestre moi na sombele soka bisanga. Je peux nza ba pêcher souffle malonga mais boyika tamwe lo moko mais femme na yibi que monsieur Silité le keto sali a profiter ngape na profiter. Disque kalate bima. Pour développer beaucoup la kama mongo ba kufi ba mbule belé yango. Ba gangela bonyoma ti lobo misata disque moko te ba 8 ans 9 bo disque biso. Bakula kabana pour savoir comme musique à sikato on peut faire voler musique à bamongo musique moko bien mima misusu na poto babela maboma lokola ndeko na biso nani wa go babeta tongana koma bilobalo banani bokechu wa boma na poto wana ndeko na biso wana babeta tonga wana koma bilobalo bokechu ba akoma bilobalo ba mabela liboma ti bokechu c'est normal normal na poto c'est normal na poto par rapport à quoi biso tanto tozaba mike biso tata biso asala na mobutu ti biso kolba na bola te bana batambongo biso tovana ba debono mwana babu kechu ba timboka ba yeyo azobeta mbunda na vie moko ya aveugle bwanda obeta na ka mbunda bokechu otali pantalon boyi yo moko kamo tisi soki ya noir zo bante soki chocolat li papa kutu ko batema ko mabiata tangu nda beti disque yo kasi ba akenda poto pona ni dia akenda poto pona asa ba clip nyonso ya ba bokula ka ba misa mbongo po na honneur ya musique na biso même ba papo ya ko mo finga le ba papa da bombole ba nani wana ba camarade ba père ba pola bango ba bokechu le papa poto wana on comprend na vie ko sala ka irreconnaissante au moni poto poni oyebi est-ce que ba oyebi na ba sisi ba petit poto et ça clan au bureau ba soit disant ba combattant wana to yeba kala mwana poto tala ko sakana ti mtauti poto to mona ngolo ko manzambea on comprend mais le pe ko ngwa ba ça on peut son de vie ça ko mboka ta OK kini allo allez écoute bilo wana arata WhatsApp écoute Facebook écoute kongo évolue place mais écoute bana ba mo betela en play place mais peut-être ba poto to mo betela en play donc to na développement makasi mais oyebi kizubana ta bokechu premier yaza na poto ye mutulelo litoye ya ba combattant ba yokela ka makasi mais ba combattant ba yokela ke ce soit de kisengi lokola ye surtout bana njili bande konanga na pesa nga passe ebi poto njili ezali ndeni papa ateki lupango mwana ke o kuna pateki ndamu mwana ke mwana donc siko lelo yo sali pena 30 ans na poto famille na lelo ba koma finga ma ba koma imililo kama bandu mona venir lupango tikala mukemo eteni likolo yo kende poto mais 30 ans otinda talo to mokote o va na poto se distrait après ça sentiment poto ngozani oyote ka bato asisi ba petit poto za ba to lo ba soin za ba combattant ce sont des gens ba ko boma pena mboka na biso ko leka ba bomi culture résonner tant ba vewe ba betala ba zénith ba fait kofi ba betala ba Olympia ba ni Congo to koma likolo ba Nigeria na musique ba prochaine été mais ba ndeko na biso ka na likunya ya mutema mabetali ba bomali lo culture tande lo to songa sima na makamunyoso yo ka tie sengo na bango sengo na biso te mutuloka bokechu yo mona normal azu drapeau ya mboka oya kati papa moi je suis un vrai congolais na botami na mboko naza mwana Congo na kofa congolais vous comprenez soko ina ba continue na ba konti po mo konza mto asa la mandat ko longwa mais yo ina Congo te Congo elongwa te yo ka singa tana ke ina changer nationalité yo changer kama kila
non ça congolais faut qu'on y ait beau ça là si on va na potango il faut comme exilier finga nani ba plus pas que tu finga ba ko bon c'est vite fali aleke na mbongo oui aleke na mbongo jiba aleke na mbongo que tu as nani attends liboka solo pas matin na njili brasserie il a rien ce type là tout le barabino la vérité pour le qui na ndemo nga za artiste on est pour la na buso baté nga na fumu nga na mo kontina mboka na ngai donc na zo mona oya ko mona te pe avant na potango ti le linga ni amalonga lobaka français ku ta éviter c'est une lettre tout à fait de naissance il s'exprime mal ce type de question hein azande ni na éviter bon mona kenani tika koloba ke ba combattant ba yokela non ba combattant ba yokela kaite so ba combattant ba yokela kaite fallait ngaka beta te fallait beta bientôt là peut confier zo beta ah ba beta quoi et c'est le côté c'est un simple villageois mon comme non qui dit kandolo ko la babiso bibana. Merci beaucoup Kizuba parce que na moni tension déjà comme on m'a déjà comme na suka balobi émission oyo bo s'abonner merci beaucoup na bon cadre ya to vana ba butu ba combattant ba la wapi kabila les pères ba la wapi les fils à côté to vana ka 2009 soki 10 11 bobimi ba combattant faut ça ba boma jalousie na bino ah kabino boto bovana ba poto ngo au moins tele ba poto na bino na mbongo te poto na bango tikala ya choko kolata poto mbongo na mincho za Dubai Chine Dubai wana ba circuit place mbongo est circuler cop ta Dubai ville mall ta yana immeuble les plus longs so indeni ora ba mbongo na bino bomo na kizoto isati pour la biso ndeto na Congo ba ngata na circuit poto Afrique du Sud ko to considérer poto neige père bon souci non ya na France souci non ya na Belgique yo moko to akuna o seba mbule bilwa ni lokote sikonga na ya kuna sani o remarquer que bila patro ko ba mo ya kuna poto ka side 2 mois pa mazuka mo couleur azongi na yi ba mo na mi wa distraction si ça petit poto ba ventier bo be sonner mboka mbele Kizuba balobi peser d'abord pour na moins déjà ba tension comme on mata donc après ça nga kana ndeko nga kiltika mboka kufili ko ba ndeko wana on comprend tika mboka kufili bo ba Niger ba battre biso te ko boni yo demona ba combattant Nigeria ata Brazzaville omona ata ba combattant te ezaka motema mabe ya congolais ba vandi ka plaklamo we donc banaka lokwa ke ngano to vandi to bengi dadi kwa firi yaka to vandi boy dadi kwa firi bo to sandeni loketo to sandeni bo kizuba to sandeni bango ba ko beta bazo mituka mambango banini bazongaka to kosela bango ba bana biso to sabi ba inventer ma makamo rubrique mo we ali et comme ya moté mabe ko ya bani bo coincer culture pendant ba année belé to zongisima photo lo ba réalité to za ba artiste ka te pona ba sentiment ngala za na te pona yembela ka mwasi to na yembela ka nini na yembela ka prêtre non to za na msusu na saini mo na composer na yembela mboka nanga na saini parce que na nga Congo nanga makasi na lia te si lokwa na zaka congolais lokwa zaki choix nzambi faut tikala bongo faut na linga ngona so obligé papa nazo bandile lokwa wana mille fois na ko ina nga autorité ya mboka mais na ko ina mboka te wana ko bosana te autorité c'est la mandat kolongwa mais mboka oyo kolongwa Congo te loketo wana ko bosana te. Merci beaucoup vraiment ndenge au développer ma solo ndenge zoleka nazo bosana te vraiment na pesa mbote pa prince basende leader prince basende mwana mokina nzoto mkolo mandolina depuis Angleterre sans oublier encore ba massa na ngano surtout ba staff nyo surtout ya WhatsApp hein tout ce cas avec des artistes Darling et Sikoza président et sans oublier ba fan club nyo surtout ya bloc Kadena na WhatsApp to solo la rande to solo la Kizubanata roi ya kanda nzambe ya koseka oya leki ba ngonyo surtout na kata mboka na biso pourquoi pas na Afrique pour na monde entier to zana e awa Kizubanata est-ce que tu koseka moi mkete osegesi la kate wana na okta una na lo babwe mweda présence les boss ya Nike Kinia na Jobu donc apote simba mbongo na mwana bapoto simba mbongo aloka place bagila bo fundela bazana tirki pota mbongo place mbongo zo itile pota rolata te ya chokote kinavanda kana poto to baya bino obi na bosani pete na pesa mbote mandra depuis Turquie Kizubanata yeyo mandra depuis Turquie yeyo tsimutolobaki yeyo sikoyo to seka kaka posaka to seka kaka et moi loko moi suka parce que je me sens déjà fatigué na betata mo loko suka na cadre idéologie bon na pesa mo mbote ba wanga bazali sans oublier la lionne fou ma mère de la ville Prince Belor Junior vie donc il est tient passe na bomba te bino mo buyebi ka na Congo ko comme ça les apache na zo cop mo na zo pona zo ba somba nyama nyoso mais baza nyama mo mukomboso sikolo kwa mukomboso amuna nte basali batenya mukomboso
batie babafle biloko tu na kati baoluka kaka moto alata yango osakani pendant la journée na poko ozongi ndako donc oye so olati osakani pendant la journée nga mpe nakomi kolata mokomboso sentiment wana alobi te lelo fo natambola mpe na badepartement banyama mosusu naza nanga moto me nalati bilamba mokomboso naza kotambola nalaya nalekeni mboloko tosololi ntaba mpe wana tololi libabe na vire boye cage à lion tubani bangu na lion landana na lion sko imagine nga nalati bilamba mokomboso naza nanga moto me nalati nde bilamba mokomboso sko lion azolandanga yaya na kimi luketu na kimi na vire nzela so mabe boye nzela suka na kima na sukoma na suka lion mpe azoya yaya na bangi deja talaka nga naza moto me balasinga bilamba mokomboso na zo yaya lion sikoyo azoya oyebi ke na tie mpenza boye namona lion akompembe na tie nga kizuba ezanga lino nga mpe nazwi cope koto tusa kuna na masala. Merci beaucoup Kizuba Nata. Bande nyonso tu nayebi ke no na ndako bamisusu balanda na pavement mais vraiment tokomi na suka émission bamisusu balobi te ba SMS ezokota balobi te mais tokomi na suka émission bon cadre salon de coiffure na kati ya matete Dadi coiffure te bwa suka Kizuba Nata mot de la fin poto kabwana te mot de la fin ezali ke bafan club na nga nazali ça va nzoto moto tungisaki mais il a rien nazali toujours bientôt là vraiment vous serez très satisfait bo sepela vraiment ndenge bo mesana ko sepela bo sala toujours na bolingo star na bino donc loko moti donc bank sabino Congo za bongo Congo za mboka ba star Congo za mboka ba œuvre ya ba artiste belé to le mbarté ko ya ba artiste ba ndobima parce que ngape na pesa chance na bato tu ba benga nga wera ba comédien na tina on a bimisi ba ne belé na misi ba humoriste belé ba balata ba vita imana ba ba sexana mteng bebembe ba feti ba on a formé ba comédien vraiment belé donc ce comédien bimeza bien na sepela ka vani bo zotala ida zotala mobiki so tala lianza zotala nani eza développement mboka so musu ba mona mabenga mona ngote ponga na mona comédien ça ne polémique te na ndinga mabete ba vieux wana kutu ba mona ba mona banzambe na so ba fara na emilia bango si le ba ko luka liwa Kizuba Nata nga na ba o bubuma te nga bo luka 100 ans 50 ans bino bodaye menga na tikali kaka et dédicace na ngezali kaka merci na ba o nga ba soutenir nga na malade JR un Kwimi Mpela Jean René le banquier à maman Vanessa mon oncle Brice vraiment Romela prêtre merci vraiment donc Solodi Naomi le Fuma la lionne mère de la ville merci pour l'assistance on pouvait bien abola mon ayo au tika ngalité félicitations vraiment donc na CPL vraiment na CPL Merveille Ophélie Patrick Tianata merci vraiment na sukiwana. Merci encore une fois tokomi na suka émission to tcheka limite na batu nyonso to o balobaki ba toucher molimo ya Kizuba Nata balobi bonyo ko la nzoto kasi molimo te Kizuba Nata za sous vivant mais to tcheka limite à la prochaine fois et ça les maté to pesi vraiment mbote na bandeko nyonso to bolandi biso lokola Alex Yokoama depuis France sans oublier encore Papa José Wanduka, Escalier, sans oublier encore Lola Tugose depuis France, leader Jomas depuis France, sans oublier encore Aaron Stine, Moulangi, sans oublier encore Paul Kanyamana Gabon, Ndekonanga Olpena, Asalanga Pona Zalazala Alain. Zélé, leader international, grand sapeur Yaba Griffe depuis Canada, Mama Zizel Kanzuli depuis États-Unis d'Amérique, sans oublier encore Prince Bassende. Prince Bassende, moi, Mkinanzoto Mikolo, Nicolas Baboté depuis Irlande. Devant vous, c'était Nzita Loketo Léon. Vraiment, na pesi ce remerciement, bon cadre Yaboué, Dadi Coiffure, bon, va servir, biso Sika Boué. Mes amis, ma grand frère, ma papa, ma leki, ma maman, tout au binone surtout Nzita Loketo, reste toujours branché à la même chaîne Ramsey News TV, même émission Tokundola, Oyo Sala Bino Bilingue. Et pour moi aujourd'hui, je vous dis ciao et à la prochaine. Kizuba Nata. Batwa Kimi, merci. Batwa Kimi. Balubi Batwa Kimi.